Jesus, Samba Bilemo, Master Jesus. Oh, Samba Bilemo, oh, Samba Bilemo, oh, Samba Bilemo. You salakana tango na yo, oh saya. Samba Bilemo, oh saya. Samba Bilemo, Samba Bilemo. Samba Bilemo, yo salakana tango na yo, osaya. Samba Bilemo, Samba Bilemo, Samba Bilemo, Samba Longola Kasoni. Samba Bilemo, yo salakana tango na yo, osaya. Samba Bilemo, Samba Bilemo, Samba Bilemo, asalaka makambe kamusakabatu. Bébé, la cuisine. Surprise bébé. Oh, chérie. Mon beau frère du calme. Pour le bâti na mai, na sei là au mundo. Et biki, bandale, mon solo na kati, osko na vie. Oh là là, oh déjà c'est pour ça que l'on a tous connu ma com. On s'est dit à sonner là-dessus qui n'a qui n'a des colamba. Et bien qui est dans les gens comme ça poto. On dit n'est un moment toi canda. C'est là le bacana aussi quand même était au cours que je te camère c'est moi. Mais faut pas que c'est où l'été. Non, là on vient prendre. On vient prendre un chéri. Chicago. Mambo kuizusela na vitongo sama usoma bisi pesa na kebe tumu bifuda ni na famille na wote Chicago usemi ni nini masuni ndo sura rina no sura usula na mama kuibisi mama kino mama zose mombo yo ibisi mama kino masozani yaza maboko makasi akabahati bibi voilà au moins bataki ceux qui va na posa osenga mbongo ba benga Chicago ngana kumene ki na chambre ba na ki pour que yo kama mambo to na yo ki on awa na kata ndako na chambre na ngai na yo ngana lani yo mama bengi yo osula ne webisi ke moi sozana ya simo mo webisi ke moi sozana e akamata magoma na boy ko lo ba mingi ya zaku zafa mazoete ndo ba ke masolo bon mambo c'est un assez là pour mandat qui yo a besoin de faire ça mambo tu as raison on va que on que on va na ni on va que on je veux faire ça mambo je vais faire photo ça rendez-vous donc avec photo ah moi c'est sur quelqu'un qui est assuré qui donc ah baba mboka photo ça mboka basi. Kimanga bwende ni leki na ngai. No kimona ndeni ngamna sana ngai no kimona kiwapi. Mais kimanga. Ndio sana ba temps to pasana no kimona ndeni. Mais loko na fula yo kendo kenda libela. Do sona zo to ko talo tende pe onga bo muna na pe na ngati. Non, eza pour na bongo te. Mais ça pour na nini? Te ndiza boinga na koma sa monganda na awa. Moi tonton mo to mo vivre ne ala mo na pour tout idinzao. Linda sala ngamwa. Apesa mo empeta kaka. Sasa ko vanda wetwaki. Ko vanda we passe mais oui mais tonton na sengai. Yeti. Ko posa na makambo te ya. Ko posa na jeunesse te.
babosa na jeunesse ata mokolo moko te fe babisika nyoutaki nabonanga te eza mambaka changer la vie eza te ça va eza pe problème te leti eloko naye kotala yo nayebi te na nsima na bino baleki oyo nazwa oyo baramplasa bino na mwana nga moko so botikelanga nde libabe nazoyeba te mpona neti bazoyelanga bato moko ya tina te leti na ngai ndenge ezalaki so bino bobimi so boyenga na sepeli na yaluki wana nayebi te soki nakoma kosambela ye soki nakoma mama paster nayebi te bato moko bazoyelanga leti nazoyeba te soki explike makambo ndenge nini mbongo ya malonga te batango pe ya tina te comme na kino mo garçon mo balati ma swag rien ma tonton mo balati mais maman ya cano ya cher rien pour ça tellement mutongo ndenga za o taxi ndenge ni ko banda fondation to benga chaussure ya malonga te so to juste de sentir n'en parlons même pas ça me langa ça koloka so ki bino nde botikelanga libabe ouais bien mo maman na libabe to antika bon libabe ndé et bon besti mate poani na ko silika de façon on a évité yango moni raison onga lo ko tindi ne ko tala ko bana basi kitoko yini mwana nga mwasi kitoko belle fille là na bakamane pe kitoko très joli mais na évité soki ya koloka soki ya nini soki ba osukola bien te soki ngandela ki ndoko sukola ka bango na so ebate na mbefu musanga na mona tika po esimba su na makambo makambo ni kwa makambo mama loba na miyaya loba na miko na mutema bon ye ndi to zene yo serna nga biso za ndeni ese bango ba bosa ni makambo ngo bende mboto Vos ouvidos, me sacan ça y est, qu'est-ce que Nengene ba kaso ki bien. Na ya bébé, mais nazanda lesti. Naza. Pour ça ngeza kana za pembe no. La kimia. Moi je suis là, azo ba mo jour o wapi. Na osola na Olivier Kiolo, na o gelo kusanga téléphone ya boto nga téléphone. Mon frère, oh les apoto pour au sala cop, il faut ça dans le Kanda. Poto il faut bima, il faut ça dans le Kanda. Chicago, bande baza ni ça bazo solo au tinabo. Et puis Kogo ça n'a été oya poto pour bater quand le temps on a dit non. Bazo c'est la aux sur le pas moi. Bazo c'est le bouquet mon ben ça tombe mon bagage na poto. Papa soki moi ça azo kana malani papa. O mital biso ça va 400 yo. Papa no mutapusu mama no ate kama kalelo mabele nguba li palobi. Solution malonga ezate mon frère. Soki moi sur ma caméra c'est mon frère. Luka moi ti mususu. Et puis eloko moko na poto mukanda ba soma. Ata moi sur tout mukanda moi c'est surtout moi mo ba te ko et sur mukanda ni ça so za kana mbona na babo. Soki moi ça na zini. Ongini lokola bo solina ye na mo ba ile. Ongini lokola yo ndi mo ba ile yo ko zini. Ta ba kobota. On déclaré moi mon canot $5,000, $6,000 aux annonces occupé il faut comprendre sur la bébé na comme dans la souka dans la tessement nous allez après donc bébé né l'univers whisky qui et l'autre nage na ya kama wangu. Merci beaucoup. Non kufa. Nazo ya bébé. Okay.
jeter mon frère mukanda ya basomaka okoki koyiba ta mbongo na lokeli mwa oyo mukanda boni omuntu sabo boza na poto de kombi ko sala mon jour na lono na mission de aba na ki za ko baza yuzu wakati ngoma ta quartier 1 okine quartier 2 quartier 3 ki sabo kwa weza mon frère luka mukanda ki oluka bakase bakase de wana eza ne lokote mon frère boto na kisa ba hiyo déjà na poto ozonga ngana na mukanda na tambo na makamano ngana na zo passeport français na za na passeport français na kamti na za na wanga mbila asa ngelo kote yo za ne kote mon frère na za na susilo ko oza camarade na mais à part ça il loko ça te na zo na mbuye comprendre ce la papa zo attaquer na bi ça bon aussi ça na liki mutu o c'est la mariage à couple mukanda ko la te mo ko la sentiment ni yo jeter ça quand on a pour comiller ya pour lire plus ça te raisonner qui ça raisonner Bon vous savez comment linga boité na linga boité na table na biso vérité muta sala na hôtel ali arabe na pharmacie ah bon vous aux hôtel non sala non c'est que ba mo ba biloko boye nga o kato longo la mbeli le longi na ngai na ozoma na katio na chango ya na lie le ki no ba bwa kana ba musicien yo tala v et salini v ngai pe na beta cop oza cop bon vous savez boye ko ozo le sabana dali poche ali ara moi na nga dialecte ali ara bon vous savez boye WhatsApp au vendredi ka WhatsApp au sala kawana chaque jour tala au même musala ngana sala ka yango mo ndako nanga sala kitoko mo musala ngana sala e matsanga ba avion e kensanga ba mboka ba mikili ya poto na kutana bata ndenga ndenge pona musala alors ko sakana kana ngate pona musala na ngai donc yo soko bimina muta pesi mbongo ebele okimi mbongo pa mama bino soko ekutu kuto esani donc yo ko lukasu mbongo msusu na pisolo na mutu maka mbongo za mbongo poke ko sele mama na soko bela kuna poni mama apesa ko musala te siko awo yo no vanjona yo ko sa nini yango baninga baki kopite yo vandelinga wana nono yo vanjona 2 jours ko bimate na préfère tout soko te ko luka yoko abima na ngamoko ozoka oko vanda 2 jours ko bimate comme ça mama na wana azoka mbongo akufa to tsiki yo kundira nini merci ne solori na yoki mais ya mama na ngande mutabandaki obelati ezanga monde mutuna bandaki obelati yo moko belaki ozali mona ngate ni mona nge bungi po benda ko bela place wani na bosana ki na benga yo mais obosana ko benga mais adresse a bosana ki ngote akami ne osala bosana ka ngote mais ko benga ngande bosana ko benga c'est ko benga voni ki ozosuna mbongo ti ngo chima kono aw mais j'ai attention mama pardon yo kanga ipena explication na ngana pesa yo ko otomboka yo ko pe explication na ngai mobali ona kutanaki na yebite sope amelaki nga bamaka sope aleki banzela sope biloko nini yango ntango kaka yakutani ka na ye kozonga nazongaki ndako maladi mba moko ezwaki nga okutani na ye adresse awa bosani iloko apesa ko mbongo mpo soko mosala makasi direction epa na bino yo oyebisangaki nabima te biaki nga nazala na mona nala mpe mama na nga oyo nga alesaki na ndako nalobi jour mama non 2 jours okobima te mama pardon longoni so okobima kende koluka bato yo moko mena bato na ngai te oyoki wanini bongo mama nalobi deja toyokani téléphone. Distraction malungu mwa chumbu kufina. Wana niko chache. Non, chache tu n'as pas photo qui est faite là bas brise d'ambiance kuna. Bokangi ba photo sans ngai. Na bossa naki. Merci. Wana ndebe no anu na raison na bossa na ngena laksa yo. Mais na bossa naki. Na ndio tu sur la mungu. Je sais pas na mungu sapi bongo. Vile sapi na tina tika. Nanda mtu desa na perpète makasi. Oh,
Mais la lati nanga kaka pour ista nyongo. Bon, bando sombe yango evanda kana kata na evanda kana. On lati na peka evanda peka na. Bon bébé. Nalingaki nangena solo no momuki à propos ya idée moko nazwaki. Nazaki na posa oyebi oyo eza mboka mopaya. Lobi kuna tokozonga bakobenga na biso yo moyebi makambo elekaka. Tosomba lopango na biso ata na niveau ya Kinshasa pour qu'un jour tokozonga kuna un jour tovandi ou soit tokotonga pe flat na biso moko boye ekotela biso mbongo nde bave boss bonis eka mekano mais asala pe ba hotel azotonga aosaba makambo ya minene esungai ata mosala eza te je sais pas. Je n'en disconviens pas. Essaye de m'aura bien. Il y a aussi le plan na kin, il y a aussi la flat, il y a aussi ma business na kin. C'est pas un problème, chérie. Mais c'est que moi je veux ce que salina ba projet na wana ya aussi le plan na kin. Et puis tout ça ba passeport chérie, on a continué sur vendre des sous Angola à té. Donc on kan souté, ta maramba comme ça la batte. Hein? Chérie, passeport pour qu'on voyager ça problème té. Mais ce qui est important d'abord, c'est l'idée qu'on a proposé. Au moins, et là, c'est deux personnes pour nous salon. Mais je n'ai pas vu un hôtel. Je n'ai pas que tant aussi les samakam na yo ya ba business na na kin kuna yo soma ya le pan na o chaba flat. Na pas été chérie. Te wana nde olobi. Na vraiment 2020 vraiment chérie. Tala. Oui bi malembe to okende. Tozaki na ba sœur nana Kalambai. Où il y avait à Kalambai. Tozana na bongo na Angola. Lelo bazar. Moi c'est en Allemagne, nous sommes aux États-Unis. Donc ça va faire. Ngas ko to kenzela moko. Ngani na mabala te. Oh, jour musu swana o choye sanga ke no, na ke ni na kin yo tikala. Ngana sa bo. C'est pas bon. Non. Oui, allô? Ah, boss. Ah, boss, nanga Starly Lima. Oh, so la bien te papa. Oui, naza na ndako. Kaka ndenge bazalaka très propre, très préparé, très sexy. Mais oh, so nanga bien to yebi. Bambongo toyokanaki na toyokana na yo. Eza bambongo yo tindaka te. Te bazalaka très honnête, bakosa te. So opesi bango monto toyokanaka. Opesi na transport na bango. Bayelanga nyonso balakisinga pas transport baka mama te, transport za ki otame oyo pesa ya ngoyo. Ça va ba oya. E bon ndeni muninga na msusu do na mona ke susu ta benga nga pe sute. Ah boss j'irai ski mwana. Abenga te ata signe de vite. A changer les côtés. E ngande makambu. E oya ngande likambu. Yi esa ya kokanga. Ye ma j'irai ski mwana na pema na nga pesa. Oui, allô, papa. Bonne santé, papa. Ouais, biso toza bien. Toza bien Angola, Nzambe. Nzambe azo pambola mo mukie yo ebi papa biso toza bana Nzambe. Boni maman. Na MGP. Nalobi eza na petit na nga moko ayaka wana trop makuva. Hein? Wana petit na nga. Ndenge bozwaka nga bozwa paye bongo so eloko eza. Non, papa. Bon, ça va. Yo za bisiko. OK, ça va. Kota na ndako to sola mo mokie. Non, eza problème ma bête. Papa. Kande to sola ki. Nazo tsela bino $30,000. Oui, $30,000. Papa, discours pas. Pardon. Oui, yoka papa. Yoka na mwana na ote papa. $30,000 wana eza ya baventure te. Eza mbongo ebele. Boluka lipangu mo avec $30,000 déjà beaucoup ozwa lipangu na ndako na kati ko sunga bino. Malembe toyeba ndeni ya kobongisa bablo mosusu ezanga. Associé maman, Bosbukango, Yona maman, pour qu'ils aient bien. Nazo tinda pas venanga Lik Chirac ou ingénieur wana. Nazo tinda mbongo
Ok. Nga na opesa bino ka na otindela bino numéro na ye. Bo benga yenga na sola na awa comme ça bo kende opesa bino ka mbongo. $30,000. Papa s'il vous plaît, nana pour ça bo sepelisa ngai. Hein? Lobi to lobi kuna na robeta pe tour kuna ezale sengo pona biso. Ok. Déjà lobi na tongo makambo na nyoso isala. Ndeni ba classe ba cours ya mége. Ça va? Ah, malem papa to oui bara ndenga boss. Merci. Honorable Pongo Ndeva Arnold. Il fallait ya awana ndako. Mwana funa solo. Menatali citation na zaki na ngona yibate na kuyambele na ndako ndenge nini. Bonda kweza mabe. Olinga yambe na ndako ndenge nini. Ndako za mabete. Mais pas c'est ça la nga mingi. Kumona ndenge tuzali na famille. Batu ba yibingai tata na Chicago. Mais vie oyo tu vivre raka na niveau kombo mwana za na kati na mboka. Yango te biso to koko vivre ndenge tuzala ka boyi. Na ebaki. Dengo bandili solo suka ko suka kala kombo mwana. Mwana sala oni. Aki ko lukati. Soki azui. Akusepelisa biso lokwa batu nso osepelisa bana na bango. Oyo komi lokola sujet place nyoso okende mwana kenda poto nga nazo souffrir mwana kenda kipoto nga nazo souffrir sika yo linga sunga biso lolenge ni nyota akenda putu bandaka kutala omoni vi oyo Miriam Kwezi motema ya Godema Kwikila baza na bande kuna poto mais eza kulakisa te baza na famille bien yo ndimaka ndenge otekaka matembelo ke mama na jika aza kutambusa matembelo papa na jika aza kukumba poso oui eko kusalama nango mais sika tozali na tanini na ye tukutani na Lotis Lufuakenda motema ya Rosiane Bula mama social motema Lotis Londe Lufuakenda amemi singa biloko na nzela lukula yazela ka muta douanier alubi mwasi ya Chicago Belgique asali ba conteneur eye abengi po adedwaneri siko ya biso mwana tayo moko tukukulu bate papa mama webi na kobi kolemba na kobi olemba likambo mwana na yo mwana na ngai totikala kipe na mwana muso mbali na ndako ati soki okuna zo sunga biso te mobali pe aza ko sunga biso te na babuda te kaka to na makashu to na ngoma to na maya tambusaka non sarapa nzoto wata ndenge zala ka bongo héritier eza nzoto te ko kusala ba mouvement trop siko bibisa ngani sika nzoto ko kyosa mouvement ezaka ko yaza na poto oui okamu isangani singala memaki ye wata wana epa mama Enis Marianne mwasa Johnny Point a vivre fe na ye wapi ya kendaki kama mukolo moko akimi sika yo yebisanga ya kokiko sunga biso te kaka maloba likola mwana oyo kendaki musika kaka maloba ya mabe ya malamu likola mwana wana kuteka na maison vivre kuna epa Marianne mwasa Johnny Point mzana ngo problème te kancha mtu ezani eska kuzana makasha kukata ba makoso wana akuzana makasha kukata ba poso wana batekaka alala vule makasi beni kotambola kama mama tambola kama bakati ba Qui cherche ma boîte inde mana tonto zamukaki bolembi tellement trop omoi tina nde bozoyo banga bolembi tellement trop mosaba kolemba mpenza yango wana grâce n'est-ce pas comme nos grâce ye kuna kombo na ye plaisir na bosa nte na raison rappel pe na loba likambo za très important pe très capital plaisir grâce pour ani te ko utiliser définition ya kombo na binoté grandeur a kombo na o grâce na grandeur a kombo na o plaisir maman na sala mo kando la tsanga donc ça ko sunte pas yaya
kaka bakombo yango ya bino bekomi osala nga siko pasi mpo baniveau bambongo bino bekomi koya nango esepelisanga ata moke te pozana exemple na nga moko grand prêtre mare nuit moko na change ndako ntango bokoti ya bofesite nga te poani na nuit moko ebongo bino na kitoko boza nango na bataille boza nango na kesukola bino mais on dirait esimba te na bandelango mami obi mikolo yo badepute bapostulaki élection ezalaki na mboka kobima boye tobeta yombo mpona kue bato bazaza na bango ya plaisir est-ce que définition kombolo est-ce ozwi bagrandeur nango ma chérie mami osilika poani ata yomo mama lobi na orli mazeko nayebi te mama allemand noir mama makambo to nasali nga en tout cas nayebi te so nabenga ngo nini mais ayebi na ngai bino de bosi bosololaki makambo tu silana na nga ka na transport donc yo osozwaki déjà chèque na yo nayebi te pardon ti otindenga lobi oyebisenga déjà ke bosoli makambo nyonso boselani makambo nyonso bongo te mami ntango na silisi oyebi ke nayebisa esalanga nazala ti ya ndeni oyebi ke amalfile tu nango wayebisanga o déjà napesaki mami mama ere mo mpe fo biso mo mpe tosimba mwa miki yango toyenda yango esala moi c'est bon esala moi c'est bon nga na bimi na ye mpe na mbongo mama yango oyo na ndenge abie na okema be makasi plaisir mami ebadi nini grâce plaisir ntango nga na bandaka mosala nga oyo ozalaka oyo bato combien baleka na esika oyo epui bayelanga mbongo ebele okutu nanu kutu yo oréalise nanu te yebisanga bando bando elenga dayako mbongo combien yebisanga plaisir epui no basalanga salanga nazala bato nga na tindaka bato apampamba te à partir ya lelo plaisir namona kosuna ndako te oyoki namona kosuna ndako te grâce boteyanaka te poani pourquoi boteyanaka te donc plaisir to kotelemela ngai seke eza na mokolo mpe na kotinda kuna akokende babétise mpe baba bazatinda ya bino kuna que ce soit la dernière fois alimebada lima Brigitte mwana atindaki mbongo tosomba lupango nasomba lupango mwana na ngai atindeli ngai mbongo nasomba lupango nazo informe yo nazwaki mbongo wana mpo naluka place yako oyo nakosepela nasomba lupango Andrada nasali mabe mpo nayebisi yo bongo okuzolobela ngai likambo yango ondire olingi koloba te mwana na yo mwana na biso tata nayebisi yo polele mwana na nga nabombi likambo te lobela ngai atindi mbongo yango kombi okomi oluka okontrole oyeba mbongo kombi nasali mabe mpo nayebisi yo okomeli nga kanda boye mabe nini nga nasali yo tata mwana na nga nde atindeli nga mbongo na informe yo ke tozosomba lupango mpe nga nde nazosomba naza na bacommissionnaire oyo deja nasi natie bango na terrain balukela ngai place nini oyo nakoki kosomba lupango soki tosunga vi ya mwana wana mwana ntango aza mosika akanisi biso atindi mbongo mpo tosomba lopango makambo tosomba lopango na ndenge ya blagi eza te tosomba lopango na esika ya malamu mpo lopango wana lobi tokofanda mpo kishasa yango nyonso ezozinda na érosion okoboya koyebisanga monta ya mbongo papa mabe nini nga nasali yo mwana azalaka ya mutu moko te mwana azalaka toujours ya bato mibale papa nde atiaka zemi mama nde abotaka lelo mwana wana longo yanga atikalika mwana ya yo moko Brigitte tiko dérange nga nokoyeba place na osomba lupango na makambo ya mbongo olingi ata nayoka ata monta ya mbongo mwana atindi naza na presse na nazoya to Andrada yaka to planifie tosunga mwana na biso te tata motema mabe mobali nini mdoki boye
juste nazo comprendre aubergine te kani na oyebisa wana aza mwasi onga nalingaka me eya te soki nabwakaka ngunda che ye ndifo nakoma pamba na misu na ye papa soki banasala ye mandat soki naza na mbongo te moto apesanga mbongo nasala mandat c'est elle yo kama olomosha omoni vi tozomene na rapoto de 1 il faut yeba eloko moko ke po to eza mboka nanga ya mwasi biso nyonso todépendaka na mwasi et puis de 2 outikisa soye oza na mokanda te oza na ndeko te oza na sikasi ya kofanda aubergine ayambi yo na kati ya ndako na ye atie oza kimia kotindela bato mbongo na kini c'est pas mal mwasi aza ya yo soki okotinda mbongo na kisasa yebisa ye oyoki pense na ye oyoki likanisi na ye soki aza d'accord otindi soki aza d'accord te bakofati eloko ezoboma ye eza jour azosalela jour azosalela mobali na ye bien sûr mais eloko ngai nabengaki po tosolo atake mon frère nalingi me ya kovanda epa na yo mwana tanda parce que azoloba na ngai nabima natikela ye awa yango nabengaki yo na explike yo mpe lokomboshi kofanda epa na nga eza problème te oza camarade na nga oza ndeko na nga oza nyonso mpona ngai mais nakopermettre yango nde te nazangi chambre kofandela te le pome eza nini koya epa na ngai soki ozalaki na mokanda enyesaka te shikako oza na mokanda te oza na eloko te il faut mikitisa epa aubergine ti mokolo kozwa mokanda parla nde sikoyo ozwi courage kokoki kosala makambo nyonso nini kosala papa mon frère aza mwasi na yo mikitisa eloko ozosala mabe ezali ozotia troki mobali naza garçon catalogue naza beau garçon nalataka bien je me souviens pas les problèmes ezaki non yebaki oza liboso mokanda après okoki kosala nyonso nini kosala okoki kochange ndako okoki kochange mboka okoki mpe koyofana epa na ngai mikitisa epa mwasi na yo papa shikako moninga nanga yokana selema d'abord joie mokanda et puis ti lelo ozokomisa nga depo yeshikako mwasi zemi te obotaka te to mwasi nini tobotaka te soki ezalaki ata omizwili ata mokanda déjà to mwasi azalaki na zemi papa moko leloko ozwa mokanda nzela ya bien yo moko oyebi a partir ya kini iseki nini nakotaka te mpo nga na kini oyebi basi soki nga azalaka solution mosi pa bando abeyanga nini mbisa moto moko zemi yebo nalongoli zemebo ata basi witi na mwana ozemi na kini ti kaka izina oza moninga na nga naza na mokanda yo oza na mokanda te oza na biloko te mikitisa zala na yo eloko yo okoki koluka eza otya dabord zemi otie ye zemi apres zemi ntango okodeklare mwana na yo ozwi mokanda ofandi kimia mbala moko papa soki sentiment nakoloba ata sikoyo tokepa na chambre ezokofana na yo mais sikoyo après kozwa obima sombe eloko moko kotata natation moko boye mbila kokikeli omoi tozongi susu na souffrance na kisasa mikitisa papa je comprends maintenant bino nyonso okomi kaka lokwana na mokanda te okomi kaka likama mokanda nayebi te nazokenda kasi foyer okenda foyer bato baza na foyer bazoluka basi baza na bandako bafanda babotisa baso mokanda yo oza na ndako ozoluka okende foyer yo ozomona po tongo c'est comme si oza na bandana ozokende kasavubu to miringira n'importe quoi okutana na solo oleki osali nyonso olingi oyo eza kofa moko naza na tati naza na makambo nanga kosala c'est qu'important solola na mwasi na yo mikitisa zala lazimi surtout zelinga tobenga na bato
Ah, pardon. Ça m'a coupé. Reste là. Bonsoir. Bébé, moi, c'est plaisir. Oh, s'il te plaît, pas comme ça. S'il vous plaît. Pas comme ça. Oh, madame. C'est les demoiselles. Ah. Vous pouvez asseoir. Oh, la Bible. Kota maman Zati. Kota quand même. Entrez. S'il vous plaît. Ah oui. Arrangez-nous bien, madame. Oui, ok. Vraiment. S'il vous plaît, soyez la Bible comme Malvan. C'est mon plaisir. Papa, vous cherchez une fan de thé. Prenez place. Écoutez, responsable en quoi ça? La déplace à Ne me qui? touche pas, demoiselle, ne me touche pas. Quoi arranger? Quoi arranger? Je vais le faire pour moi-même. Ok, merci. Azalité, man, tu es responsable. C'est notre maison, monsieur. Yamouki, Aza, Yamoumeni. Eh, demoiselle, s'il vous plaît, arrangez-vous. Mais moi, je ne vous comprends pas. Est-ce que vous avez des yeux pour voir? Ah, j'ai mes deux yeux, papa. Vous êtes aveugle, hein? Écoutez, je suis désolé. Nous aussi, on croyait que oui, au Pessimbo. Mais tu m'as plus pas côté. Quand on a pour foi, Ceux qui vont me rassurez-vous que vous êtes déjà mort. Amen. Écoutez, les demoiselles. Attends, ma chère. N'est-ce pas? Oui. Ok, on fait ceci. Bonne allée. Vous n'êtes pas le propriétaire de Je suis la propriétaire de cette maison. Certes. Frère. Tu peux commencer du tête jusqu'au pied. Mon esprit est bien disposé. Amen. Alléluia. Cher Nanga, et Tigala, jamais vous allez indisposé, soit disponible pour ces trucs. Écoutez, vous êtes encore trop jeune. Je suis jeune même. Je ne suis pas venu chez vous, je suis venu voir ma soeur. Ta soeur. Et j'ai vite confirmé que... Oh oh. Zambe, Zambe ya bolingo. Zambe, Zambe ya nguya. Bolingo na yo, emonani na miso. Zambe, Zambe ya nguya. Zambe, Zambe ya bolingo. Zambe, Zambe ya bolingo na yo emonani na biso Zambe, Zambe ya nguya. Zambe ya basantuwe Kulu Yesu nakiriti ya makonzi Umela Yesu Ufani